Pamphlet moko ezotambola Luanda, Angola mobimba, ya Glody Guti, musicien batie foi. Moto abimisi pamphlet wana eza base na yo, Jonathan Maestro, je te salue partout. Balobi pamphlet wana ti Glody Guti na yo na staff na yo ti botie yango croix, eza par rapport ke no yo na Wangler ya kuza bosololaka te. Yo likola batie elongi na yo na se Wangler, batie yo monene, yango otie yango croix, oboyi kutu ata kosola cachet oyo bapesaka yo. Yango to yango te? Oui, merci mpona kozala. Bref, aujourd'hui nga azali artiste et musicien. Naza na entourage na nga, naza na staff na nga technique, on a travaillé na bango SLSL Musique. JCDA aza producteur ya monene na Ngola. En plus aza grand frère na nga ya palais. Pour nga, voilà, nga azala respect na nga. Aza mpena palais. So yabi palais, ça veut dire que tolia ya bafufu, tolala mpe ya batapi, ya bambetu moko, ba DJ Gloire oyo, ba DJ Gloire mp kwatu ya bapalais, ya basouffrance, ba DJ Mibo, Alex Digital, bave ya bapalais. Ça veut dire olali na palais, osali show na yo, obimisi affiche sake, ocontacte nga te, bureau na yo to petit na yo to ya na yo, ni appel. Pourquoi? Mpo Gucci aza soda na yo, Gucci aza ndeko na yo. Affiche tolali mamo, affiche ebimi na internet, photo mpe otie photo na nga oyo ya Facebook ya bakala, tandis que bureau na nga eza na bafoto na nga oyo bazopesa bato soki basala basoirée. Naza na posa ya cachet nanu te mpona koma lokoso ya mbongo. Non, côté wana balobi. Zala naloba. Parce que nga asolaki na JC, aza producteur, toza en pleine émission. JC nasoli na ye, alobi non, Glody Guti na staff na ye baboyi babare affiche na nga mpo baza na conflit na ye. Naoloba bango direct, baza na conflit direct na Wangler. Place batie Wangler, aloba Glody alobaki non, ye baobeta su na ye esika moko te. Yango wana batie foi, eza kutu mpona makambo okie wana te. Wana solo na mposa tozala lisolo. Ngai naza inselito. Eza na soirée moko te na Angola batianga batel na mutu ke bazwi mokongo na nga batie na se, eza impossible. Elinga naza diable. S'abonner. Bato misusu oyo banda na bango carrière te, mais oyo bozalaka comme baamitié, mais depuis okoma musicien, je vois, c'est comme si mai na courant eleka su te. Ezalaka na po ya nini? Parce que bato ebele baya mpe na mposa bayoka yango. Glody Gouti, à vous les paroles. Oui, premièrement naza jeune garçon moko nayeba kosola. Nayebi kosola. Ngai aza na bacamarade ya lolenge tu. So otali basoirée na ngai nabetaka, okomona natangelo maître, PD, lesbienne, ndumba, joueur, patron, bamadame, bato ya lolenge tu, ngai azalaka na bango. Ça veut dire ke nayebi kosola na motu tu, na respectaka motu tu. Nakotya mapeke poleti te mpo nakomi lokwa ba Héritier Watana Benam te, mais c'est le chanteur azomema to mosusu 30 personnes poto, parce que biso tosala makambo wana te. Nakokóma mapeke polete, pourquoi? Non, on parle sur ça, eza par rapport ya tobetana kuli, tokende na libanda te, parce que babi début ebandaka na ndako na bino moko, place ofandaka, parce que biso toyaka na Lwanda. Awa na kati ya Lwanda, babi Glody Gouti, c'est comme si adomine bamusicien tout bazalaka na kati yango, la base. C'est vrai ou pas? Eza étoile ya motu, soki epeli, epeli kaka. S'abonner. Oyebiki ti sénateur Porte du aka bamusicien aye na bango, alasi na hôtel de cher, afuti mbongo ne mpo osalela boulot, oye deux personnes batelemi na guichet, ebi paso esalaka ngai. Mais nga mokolo sénateur Paulo Tudilu. Biso makambo wana ezala susu te. Naza nalobeli yo, video elakisaka baza oyo mpe baye basali baplein, oyo mpe baye basali bampiaka. Toza na mboka, toyebi kokosela mbula makambo te. Ah, oh, te oh. To na mboka ti. Toza na mboka, toyebi. Vérité. Eza bahistoire mosusu tolekisa yango boye te. Mais nga sénateur Paulo Tudilu, omoni showcase wana, nalali mpenza, nalamuki. Ya Glody Goutier moko batie na Nalobeli yo, nazolobela yo, naza mokonzi ya mboka Ngola. Nalali, nalamuki, Paulo Tudilu atienga ata une semaine ya pamba na hotel po bavalorize biso. Toza aza producteur monene, une semaine na hotel. Bana mai na nga, bajonathan Maestro, bamasa na nga, bawenge, bastaff na nga, baya ya mboka, baye bazotala nga. Tozopréparer soirée wana, tokobeta na showcase na obuka ndako wana. Sénateur Paul Todilo ozwaka tempo te. S'abonner. Est ce que naza na pema kotielaka Randy Stress libaya? Non, parce que Malembe, nga nde fo nabanga Randy Stress, parce que Randy Stress aza grand manager na Angola oyo asali baévénement minene esimba. Nga simple musicien Glodi Gucci. Randy Stress azobeta na Tia Mbezi, nga nazobeta na ex Bataclan, c'est Judith, donc na Judith. Balabala moko, mais nga fo nabanga mpo bato bakoleka, salle ekotikala vide. Mais ozaki Naza na eloko yango. S'abonner. Asie, Afrique, Amérique. S'abonner. Donc awa nde chaîne yo makambo. Oui, bonjour à tous, et c'est votre humble serviteur Eli El Pro TV, votre serviteur Moutoua Zaranabino, Ali Ranabino, Amela Ranabino. On est là dans notre plateau Fauteuil des Stars. Aujourd'hui, je suis pas seul, je suis avec mon ami Cynthia Bofonge Bomonaya à côté de moi, kala mingi te tozala na ye tokoloba loba. Lui, c'est presse présidentielle, aza pena mutu azalaka nanga tongo medi pokwa. Lelo toza wana invité na biso spécial oyo babengi na kombo ya Glody Gouti SLSL. Na début ya carrière, tobandaka masolo kaka na plateau ya Fauteuil des Stars avec Glody Gouti. Et lelo Glody Gouti, carrière na ye efulukami Luanda, Angola, partout, Kinshasa, Poto, partout. Lelo oyo Glody Gouti bayebaki un simple jeune homme. Lelo Glody Gouti akoma musicien mpe ayebani déjà partout, mpe azobeta musique oyo batutu bazolia, bazomela yango avec appétit. Et lelo toke développer masolo ebele. Glody akoloba lelo vraiment mokili mobimba, partout esika bozali, bokoyoka oyo tokosolo na kati ya Fauteuil des Stars. Là, je profite par rapport mpo todévelopper na côté artiste, toloba, todévelopper masolo, napesa bato tu oyo bazalaka na nga, bato tu bapesaka biso conseil. Là, je commence avec la sœur oyo nazalaka na ye, Cynthia Bofonge, presse présidentielle. Tobundaka ne mingi mboka mpe bakoma lobaloba o mais kosimba te. Wana aza soldat ya makasi, tozalaka na ye par rapport. Là, je vois docteur Julo Machanga, le millionnaire en culotte, Alipapa aza mabe garçon wana. Là, je vois Malou de Vandam, papa Yoyo, se bomona yanga toujours chic, toujours kitoko. Lui, c'est mon grand frère Malou de Vandam, ye nde apesaka biso tozala taka nde tofandi boye, eza nzaka te. Là, je vois Ricardo, mon ami de Malou de Vandam, en direct de Bundes, Simon Mvemba de Paris, Simon Mvemba de Paris. Wana eza bato batia yanga mwa poids par rapport balalaka te mpo na ngai. Bambongo tu bomonaka wana, bamakambo tu tozalaka nango, ezalaka mpona bato wana. Yango nasambelaka mpona bango makasi, Nzambe il faut pambola bango. Là, je vois Beni Dior, Vicky Putu Image et Gersa Cavallo, wana esika kiti ya bokonzi efandaka. Merci beaucoup, à la prochaine. Tokotisa artiste po tolobaloba. Merci beaucoup, le grand réalisateur Vicky Poutou, pour cette opportunité et puis l'espace au PCB un journal Hello et refilmer biso kitoko makasi boye. Voilà. Comme je vous avais dit bien annonce nanga que aujourd'hui en série like un seul seul musique. Tozane awa vraiment. Un seul seul musique en solana biso à tête reposée. Un seul seul musique en bête la biso ma solo, il y a passé et puis présent na ye. Et sauf que notre conception de l'émission, il n'y a pas de polémique par rapport à la professionnalisme. Pas de polémique, mais toko épingler les makambo. Voilà. Avec mon ami El Pro à côté, comme d'habitude. Bonjour et bon après-midi à vous. Oui. SLSL Musique. Ouais, bonjour, boa tarde. Vraiment ravi de te voir. Une fois de plus encore, félicitations. Yeah, muito obrigado. Et puis gentil encore de te voir aujourd'hui, très bien habillé comme ça. Merci, merci Cynthia Bofonge, Maman Soso, international na bango tout. Voilà, un seul seul musique. Souvent, moi je t'appelle un seul seul musique. Oui. Mais il y en a plein de gens au bord de la biso lelo liboso écran au ya merveille devant cette fauteuil blanc. Oui. Na ninga makon. Bon mituna. Un seul seul musique, c'est qui? Un seul seul musique est dominé par combo ebele oyo l'artiste azala na mon avis. Un seul seul est comme sonné plus vite que tout. Romeka un peu ko expliquer biso et puis bato bolanda biso bayeba ke un seul seul eyaki na ona nsima, nini ezalaki liboso po un seul seul a dominé par rapport à quoi en fait? Oui, premièrement, merci na Cynthia Bofonge, international na bango tout, pour la question tuninga. Ngai Glody Gucci, Naza na eloko moko Nzambe atya kati na nga. Soki na base na eloko, natie volonté nango, ezwaka lumière. Nkombo ya Glodi déjà ya kombo mabotelanga. Na yangola bapesanga Gucci ya wata. Na bokati na nga moko ke oyo na miyebi, siko makambo tu nasalaka, tu nasala yango nga moko. Premièrement, naza na mwana liboso ya mama ya biso. Mwana yambo mama ya biso babotanga nga mo mwa mobali. Naa na 4 eleki ya basi. Ke bato mosusu baya na bangola, bakuta bafamille baza awa, batya bango poa. Siko nga na vie na nga namonaka tu nasalaka ngo nga moko, na baeffort na nga moko. Ke osanti ke mwa mobali azobunda po akoma oyo akomi lelo, seke na un seul esel. Tata te, mama te, nazokaskade yango epesi mamu lelo. Donc voilà. Vraiment, je sens mokolo nakokɔta na cercueil, nakokɔta mpe kaka nga moko. Vraiment, et c'est Ça veut dire ke funa bunda nga moko. Bien sûr, balobaka lisapi moko esukolaka elongi te, mais nga naza inselito, nakokufa inselito. Donc voilà. J'espère que vous avez bien compris comment kombo wana inselesele yaka et puis evanda esepengla ya kemal ya kesomo. Aujourd'hui Glodi Gusi ekomi kolimwa, mais aza kaka mpo ye nde base, ye nde source. Voilà, to avancer. Tosola mwa moke inselesele musique. Tu as des producteurs? Mpo toomona mikolo mwa singa rouge na loboko, c'est-à-dire producteur aza, ou bien eza yango kaka singa wana Gucci, ou bien eza kaka singa Versace, to eza kaka nde ya makambo? Producteur ya musique to producteur ya nini, ya singa? Producteur ya musique, parce que tokoma omona lelo na baartiste ebele, ntango déjà bwaki mwa poussette ne wana rouge, donc na baproducteur nyonso akangi comme un selesele ne ekangi mpe. Non, singa eza nango singa moko normal, natya na nga na loboko. Eza nango singa moko ya mabe te. Mais c'est le cube eza produit par quelqu'un ou comment, je sais pas. Non, pour le moment, mpona kozala clair, naosala makambo to na baeffort na nga moko. Donc nga moko naosala baeffort na nga, à part bafrère na nga oyo basoutenaka nga. So naza na likambo, nayebi ke le président Jordan Divangama aza, le président JS Sa Majesté aza, baprésident d'honneur na nga, bafrère na nga tu ya Wenge. Bango bato batikaka nga te, bango bazosoutenir nga. Pour le moment ke naza na producteur moko boye to partenaire moko boye atiaka bamillion mpo na nga, nano aza te. Donc tout wana nazosala yango avec bafrère na nga, na équipe na nga complet SNSL oyo bazosoutenir nga pour le moment. Donc voilà. Vraiment, j'espère que ça, c'est ma troisième question. Et puis, à bientôt, je vais passer le micro à mon frère, mon ami, mon perso, El Pro. Voilà, SLSL Musique. Et avant de passer le micro à Eli, je vais savoir un peu, en fait. Je veux savoir un seul seul musique. Ebandaki ndenge nini, et puis mpo evanda lelo ezala SLSL musique, ebandaki na cri nini et puis vocal nini, en fait? Toyoka yango mwa moke et puis opesi mwa message. Oui, SLSL musique ezalaka jour moko boye, nafanda na palais na soda na nga moko supérieur wata. Papa Bio, je vous salue na mosika. Makambo elekelaka nga trop, bakomba badiscussion na bafrère. Osanti mpe osala likambo, me bayano batelemelo. Mais ntango mosusu oza soda na likambo yango, mais bayano baopesa confiance te. Mais osala tout ke ya tosala boye, tosala boye, mais ntango ekosimba, omona baya baoboyo kaka. Pourquoi? Mpo boza lisanga. Ça veut dire ke nasala bon lokwa nga naosala likambo, bino bocomprendre ke bomonaka ete nga neti naosala, naoporte rien na likambo yango. Ça va, baya bino bobose nga na bino nano mopanzi. Nasala no inselito na nga, parce que masa na nga supérieur wata ayebisanga: "Ah, mokonzi ya mboka," mpo abengaka mingi mokonzi ya mboka, "oza comprendre te ke yo oza inselito." Nabe inselito, insele insele. Ngabi: "Oui, omona te mamutu osala, osala yo moko insele insele." Ngabi: "Ah, insele insele." Voilà, tofai na supérieur nde ezalaka ke création eye. Afai na supérieur nga mpena ya boye, fo nabeta chant, fo nga nabeta mpena chant, fo nayemba mpena mponaka na eloko yango asa nzoto. Mpo yala bafrère mosusu totalaka boye, likambo azosala ya likambo na ye te. Masali ne kaka po asala. Mais na moto mosusu mpenake te, ah, ya oyo banda kala mosala azosala, pourquoi asala yango te? Neti ngai alobaka, ndule eza ya makila. Oui, po mama abotanga mabeya, soki oyebisa mabeya ke Claudie akoma musicien na Angola, mama wasekane, alobaki mwana na nga nabota ye déjà musicien, aza na eloko ya nzoto, mpo nga nakola négro barapper. Voilà, nalinga mona rap fort, mpo kini bano obeyanga deya DJ Musada, Angola bapesanga kaka Gucci. Donc voilà, nalinga deya monda kipopo, barap, bilo mwa bo basimerf, donc nalinga yango déjà mingi. Na créera mpe fort, nabeta na drum makasi, en plus naza danser. Nayebi mpena kobina, po bamisu tosala kopo yango, obwaka na yo bien si oyembi baosobina, mais nga so nazobina, oyokopaka te ya mwa mobali asobina, aza na eloko pene ya nzoto. Po à l'époque nayebaka, nazalaki garçon d'honneur. Oui, nanobinisa mpe bana basi, hein? Nayebaka de na bafete ya mariage, na bina bina trop na bafoto nanga mpe ya kala oyo bamiso ya bina bina makasi makasi, luketo elemolema lokola pede boye ndeni omwa mobali mo bana kata baya basi, nazobina, nazobalola luketo koleka na baya basi. Mama biso abi te, mwana nga yalingaka kaka makino, po mare nanga mpa bina, mpo nga so nazobina na baleki na nga basi oyo balandi nga na nsima, so batandami bango 4, tozobina na bango lokola bango baya badanser na nga. Oui, ya biso eza pene ya makila. Ça veut dire que po na Angola bato bapesanga chance oyo bango opesanga lelo, po première chance na nga bato bapesanga nga chance te. Jo wana, yaya wana mbriere azosala lwenge, akosukani na nzela. Nga nazwi mosala oyo ya musique, nazwi yango lokola tata, lokola mama. Vraiment, félicitations. Na considéraki yango, souci na yango eyebi kaka nga moko. Nazosenga soutien à tout le monde, bato baede nga, bamona Glodi ya 2019, 2020, 2021, 2022 na ya 2023, il y a des choses différentes. Donc voilà. Bien parlé, eh. Ningisa biso mwa mokieti, eh, oningisi biso na ndenge kaka toyoka mpe naturellement. Oui, comme ça nayaki déjà na Eli. Angola, ntango nayaka, napesaka, nafandaka na eloko ya liboso naya na basi babengi bamamu, mibali babengi batatu cube, basi bamamuwe, mibali batatu. Cynthia Bufonga azongisaka déjà na Eli Pro, ozo comprendre. Après, ntango toye susu na deuxième bo, nabeta featuring na tout jeune d'Afrique. Maintenant mpe tolansa yango, naya na Shusha, Cynthia Bofonge vamuda sana Shusha, Shusha vamuda sana Shushe, Shushe. Cynthia Bofonge alela Shusha, donc faut beta yango boye, ta ta ta. Donc voilà, ntango toye dansi na ye, tititia tikitia, malembe malembe, voilà. Voilà, Kande Lobaki, c'est la continuité. On est là déjà. Cynthia Bofongi Ambiance, Glody Gouti, par rapport. Voilà. Yande Tolobaki, Lelo Tozana, un seul et seul musique. Bien à bien, Glody. Ya moto égal et les profs. Santé, palais, famille, batutu, kune kende. Oui, la ville est tranquille, Mariana, Keina, bango nyonso baza bien. Pardon, palais. La père de la famille, vraiment. Banda kala. Ah ouais. Oui. Nga déjà oyo ayebi ngai, ayebi ke Claudie Gouti aza responsable. Parce que Luanda balobi Glody Gouti depuis komi musicien to ya kindumba emati makasi, Glody akoma kolala par-ci par-là, donc bazoyeba susu Glody Gouti na bango bayebaka te kutu ya Gouti ya un seul seul, eza pure, eza ya solo to eza ya solo te? Eli Pro, omoni Angola eza mboka moko esujaka bato premièrement. Tozalaka na mboka, toyebi mboka na biso ndenge ezalaka. Ngai naza différent na bajeune ebele ya Angola. Vie na ngai nasalaka libanda, kokubula te na ndako na ngai yaka bongo. Musique eza musique, palais eza palais. Naza jeune garçon oyo aza na Angola, to mosusu asali 9 ans, 8 ans, afandaka na foyer ni na palais, to mosusu bato mpe bayele bayebaka te. Kandi ozalaka baswag obimana partout, okendaka bar, discothèque, wapi, esika tu na bavie ya kala wana, naozonga na baantiquité par rapport, parce que nalobeli yo. Oyo tooloba, parce que bato ebele bazose base na place outaki. Succès ezwa motu te. Po oza na succès lelo, toza na gaz, toza na ampleur, epeso basi, elobi so makambo oyo. Atindaki oloba te mpo okomi na succès. Non, so otali même koloba na nga, nazoloba, ocomprendre ke te ya aza na maturité ya moto ya bongo. Nasalaka miziki te mpo miziki efuta nga kindumba. Nazosala miziki mpo na souci ya vie na nga premièrement. Nakotaka mpe na bafoyer ya bato te mpo napanza. Mwasi oyo aza ya nga te, aza ya nga te. Nafulaka mpe basa bato te ke jeune garçon mo akendaka na bandako ya bato mpona kolia, par exemple fufu to eka. Vie wana eza vie na nga te. Est ce oyebi kende nafandi boye, ngai amelaka masanga te? Bon, wana voilà. Bafan na yo nde kaka nde oza liboso. Voilà. Nde bakoyeba. Ngai nde naza boye, premièrement namelaka no masanga te, mais soki nalobi yango boye na TV, bato bafandi na bapalais comme c'est choqué bango. Ah, jona baya masanga te, kama masalaka bona. Bafoli wana tosalaka. Voilà, natiaka drink te. Bamonako na mesa na yo whisky. Nayebi nde bazwaka whisky te na eka. Jo mo boye, mpo bajeune ebele baza na Ngola. Bajeune ebele baza ya eka na Ngola wana. Baza ebele. Omaki te, jo oyo so obenge eka, bachéri ayo ye wana azokubula eka ne nga. Biloko wana ezalaka te mpa na nga. Chez nga déjà balambaka fufu, so batieli nga limba na nga, na meli. Naswisaka bato motu te, to naswisaka bacamarade motu te ke so obengisi nga na place moko, fo pele nga baeke ebele, to fo olambela nga fufu na bapala bato, nakendaka te, naliaka te. Naza na bapale na nga, nakendaka ke oyo baza bayanga. Neti mpo nazala clair, naza na petit sœur na nga mwasi chez la Riana, aza nakoloba ya akoma lokola famille. Soki nake chez ye, nazala na droit. Mama présidente. Voilà, aza fille moko na souffrant na ye, nakemba na ye na ba l'époque ntango nazobunda mpo nakoma mission, nakomi lelo motu na vi, fo otambolaka transparent. Ye nde soki alambi fufu na palais, nazwaka droit kolia. Ozo comprendre? Wana obenga ye take yaya. Azobenga take yaya, take famille, take palais. Babiro na nga nde nazalaka bona fin na Jonathan Maestro to Supérieur Wata to Jordan Divangama, naza na droit kokata fufu. Eza n'importe qui tokende na bandako na bango mpo kolia. Po lelo Angola tovivre na monde internet. So Sinta Bofonga apesi nga lelo, peut-être Sinta Bofonga akobomba, mais moto mosusu wana akoloba. Soki amelisaki yo lelo, abombi, mais lobi ana osala nini? Akoloba. Donc nakendaka na bapala bato te, nakendaka mpe na bapala basi te mpo nalala. Nayebi mpe via kibuchu te. Bon. Donc voilà, nga mpe naza nde omoni nga boye, naza parce que na kati yo te, entourage na yo, et en plus yo moko bavie oyo bandaki komene bato ebele ayeka Glodi Gouti, c'est un Gouti na bamasa na ye kaka nde otangi babase na yo. Bayebi kaka kende Glodi alalaka, abimi awa, akota pala bamomi, makambo ebele ebele ebele. Fo lobaka, bato bayokaka, parce que oui, non. Bato ebele baocomprendre te. Na Angola eya na fille moko te nga alala chez na palais, aza te. Soki aza, abimi, alobi kite momi mo bwaka na palais nde boye, jo mo abwaka ngunda. Kande naza boye, nalalaka chez petit momi wana, nalingaka na vie wana te, eza vie na nga te. Nga mpe na jeune moko nalobaka mpenaki te un seul wana, naza mpe na mobola te ti. En plus nanviaka te. Ya yo eza ya yo, yanga eza yanga. Nga entourage na nga, bana balar bayaya po ebele sino Angola, ebele ba bacomplexe. Omona eli aza na iPhone, yo osalelaka ta mosusu Samsung na yo. Okoma envie iPhone ya eli. Okoti soki mpo bavie mo bapelo iPhone mpo bokokana na eli, bafrère bamosama mona ebele na Angola. Mais lisolo beti na kati oyo te, tozaka na développement, tozomata mpe kaka, parce que na Angola mingimingi babi baya ebele mpe bakomi bato ya kifuelele mpona ba iPhone, mpona boye. Yo ozalaka mpe non na mboka. Vie ya moto eza ya moto, nakokota badetail ya bato te mpo bazosala. Non, tokoti détail te, tobi totanga nkombo ya moto, parce que eza lisolo ezolobama, tozali devant télévision, parce que tokoti yango mpo tobeta lisolo ya telefone. Nga Glodi, mpona azala clair, nga naza mayasi, naza mpe na nkale. Noko soki momi wana alobi ke te, jo wana aza PD, nga mona PD aza mutu, tokoboya mosala mutu te, toza mpe tofinga mosala mutu. Donc voilà. Soki ye aponi mosala yaki PD, amoni eza normal, etika asala na ye. Métier na ye déjà. Eza métier na ye. Donc mutu na mutu azosala vie na ye. Nakokota vie ya bapd te, aza PD, non, eza vie na ye. Voilà, là c'est Glodi Gouti. Oyo nazala clair ke nalalaka na bapala bato te, naza jeune moko complexe te. Ah, voilà. Oyo nga naza nango eza ya nga. Ya yo eza ya yo, donc voilà. Glody Gouti azopalola, azolobaloba. Ouais, Glody Gouti, toza na développement, tochanger sujet pour sinon te totelema esika moko trop esala bien te. Glody Gouti, base na yo eza nini? Eloko esalaka Glody Gouti, parce que mboka nakoloba ndeni dernier fils oyo bimi, mais odomine bato tu, okuta likolo, bango tu bakomi na se. Yo mama oyo ozalaki comme dernier fils, okomi likolo. Et en plus bato misusu oyo banda na bango carrière te, mais oyo bozalaka comme baamitié, mais depuis okoma musicien, je vois, c'est comme si mai na courant eleka asu te. Ezalaka na po ya nini? Parce que bato ebele baya mpe na mposo bayoka yango. Glody Gouti, à vous les paroles. Oui, premièrement, naza jeune garçon moko nayeba kosola. Nayebi kosola. Ngai aza na bacamarade ya lolenge tu. So otali basoirée na ngai nabetaka, okomona natangelo maître PD, lesbienne, ndumba, joueur, patron, bamadame, bato ya lolenge tu, ngai azalaka na bango. Ça veut dire que nayebi kosola na motu tu, na respectaka motu tu. Nakotya mapeke poleti te mpo nakomi lokwa ba héritier Watana Benam te, mais c'est le chanteur azomema ntango mosusu 30 personnes poto, parce que biso tosala makambo wana te. Nakokóma mapeke polete, pourquoi? Non, on parle sur ça, eza par rapport ya tobetana kuli, tokende na libanda te, parce que babi début ebandaka na ndako na bino moko, place ofandaka, parce que biso toyaka na Lwanda. Awa na kati ya Lwanda, babi Glody Gouti, sikoyo mishi adomine bamusicien tout bazalaka na kati yango. La base, c'est vrai ou pas? Eza étoile ya motu, soki epeli, epeli kaka, c'est tout. Glody Gouti, oza na baconflit na baartiste musicien mosusu baokuta na canal na yo? Non, nga aza même wana, tout le monde, hein. Na tout le monde. Oui, otomona soirée na tobeta na chez na Judith na ex Bataclan. Ezalaki na invité, bainvité na nga bazalaki bamusicien yango là. Donc voilà. Parfaitement, ezotambola Lwanda, Angola mobimba ya Glody Gouti, musicien batie foi, moto abimisi parfait wana eza base na yo Jonathan Maestro, je te salue partout. Balobi parfait wana ti Glody Gouti na yo na staff na yo ti botie yango croix, eza par rapport ke no yo na Wangler ya kuza bosololaka te. Yo likola batie elongi na yo na se, Wangler batie yo monene, yango otie yango croix, oboyi kutu ata kosola cachet oyo bapesaka yo yango to yango te. Oui, merci mpona kozala bref. Aujourd'hui nga aza des artistes et musiciens. Naza na entourage na nga, naza na staff na nga technique, on a travaillé na bango SLSL Musique. Nakolekisa motu te to nakotia mapeke poleti te mpo nga naza numéro 1 ya SLSL Musique. Mokonzi ya mboka ayokaka matoi mibale. Mpo tambola bien na vie, faut yoka baconseiller na yo. Même mokonzi ya mboka Fatshi Béton aza na baconseiller. So ngosala likambo oyo te, artiste ekokende boye te, kokende boye te. SLSL pour le moment naza na, mpo monaka nga lelo to mosusu ozomona basuccès naza nango, bato ebele bakomprenaka nga te. Nsima na nga nde eza bato ya mayele baza bofonge tonton Eli, mpo nakoma koyoka trop mingi bato conseil. SLSL eza na bureau. Ntango nabimaki 2022, mpona nga nabimi na 2022, nayebaka yango, nabeti basoirée tout na Angola, nasenga motu moko te cachet. Nasalaki yango mpona promotion na nga, nateka visibilité ya elongi na nga. Premièrement, merci na bamanager tout ya Angola, na ba DJ tout ya Luanda oyo basalisa basoirée, oyo bainvita nga. Napesi bango ba merci na bango. Premièrement, naboyaka événement ya motu te. To mosusu eza, c'est la première fois SLSL Musique, bureau na nga, batya affiche fois. Batiaka nga déjà na bafrère mosusu, natya yango fois te, mais 2022 totravailler sur bureau. 2023. 2023, pardon. Totravailler sur bureau. Glody aza camarade ya ba DJ tout, ya bamanager tout ya Ngola. Mais ntango ya mosala eza boulot. Soki yo opesi nga valeur te, moto akopesa nga valeur aza te. Jcda aza producteur ya monene na Angola. En plus aza grand frère na ngai ya palais. Pour nga nazala respect na nga. Aza pena palais. So abi palais, ça veut dire que tolia ya bafufu, tolala mpe ya batapi, ya bambetu moko, ba DJ Gloire oyo, ba DJ Gloire MP Kwato, ya bapalais, ya basouffrance, ba DJ Mibo, Alex Digital, bave ya bapalais. Ça veut dire olali na palais, osali show na yo, obimisi affiche, sake ocontacte nga te, bureau na yo to petit na yo to ya na yo, ni appel. Pourquoi? Po Gucci aza soda na yo, Gucci aza ndeko na yo. Affiche tolali mamo, affiche ebimi na internet, photo mpe otie photo na nga oyo ya Facebook ya bakala, tandis que bureau na nga eza na bafoto na nga oyo bazopesa bato soki basala basoirée. Naza na posa ya cachet nanu te mpona koma lokoso ya mbongo. Non, côté wana balobi. Zala naloba. Parce que nga asolaki na JC, oui. Producteur, toza en pleine émission. JC na soli na ye, alobi non, Glody Guti na staff na ye baboyi babare affiche na nga mpo baza na conflit na ye. Naoloba bango direct, baza na conflit direct na Wangler. Place batie Wangler, aloba Glody alobaki non, ye baobeta su na ye esika moko te. Yango wana batie foi eza kutu mpona makambo okie wana te. Wana solo na wana mposa tozala lisolo. Ngai naza inselito. Eza na soirée moko te na Angola batianga batel na mutu ke bazwi mokongo na nga batie na se, eza impossible. Elinga naza diable na pola na mpasi na vie. Bato ozotanga bakombo, toza na bapolitere oyo, bapaulo Tudilu, sénateur chief. Oyebi ke ntinga nafandaka boye, namoni mpena sénateur Paulo Tudilu abengisi bamisien na biso mo bauti King, bauti babraza, apesi bango baenveloppe, bacachet, bayina badélégation ya ba 6 personnes. Paulo Tudilu aza grand prêtre. Mes condoléances, malgré tout nazwaki contretemps, nayaki dei te. Nayebi ke ve na nga aza, napesi ye basalama esika aza chief. Eyokani. Chapeau. Eyokani. Ntango ayaka, bamisien bakiti na aéroport, babetaka mpe kaka musique biso tobetaka. Ese oyebi ke ntango nafandaka, oyebi pasi oyo esalaka ngai, oyebi nafandaka mpe natali mpe nayebi, ah, sénateur Paulo Tudilu alobeli jo mpe napepa kiti atie na hotel ya cher, omoi mpe ntango mosusu batie ya asali plein, bakozwa moto mosusu mpe baye batie ya basali mpiaka. Ah, mais jo na vacuum, nga aleki nanga na vacuum. Est ce que sénateur Paul Tudilu mpe azwi nga mpe na Glokuchi un mois, atie nga na showcase wana ya Tudilu wana, elinga kobuka yango. Obi showcase na ya Royal to ya show place mpenza, place basala événement? Sénateur Paulo Tudilu na beta Royal wana, betisa ba Dominique Power na nga. Soso ozoyoka masolo. Sita bofonge, nayebi ke message oyo bokomisela nga sénateur Paulo. Ah, Seigneur Jésus Christ. Glodia 2023, moto azoloba sénateur Paulo Tudilu abetisa bato Dominique Power. Mais je jure devant Dieu, na Dominique Power moko te na mboka oyo bamusicien Angola bakobeta lokwa Glodi Gucci abeta, ke parking plein à craquer, place otya lokolo eza te, parking lokola Goga moto aobeta. Sikoyo olingi osenga show plein? Nazosola na yo. Osola. Plein à craquer. Parking seyu likolo seyu. Nayebisaka sénateur Paul Tudilu, toa vendredi, ngai na kobeta dimanche. Nayebisi sénateur Paul Tudilu, billard oyo ekangama, mais toyeba Domingue mpo oyaka bato tazoyemba, bato babeta billard mpa na ngai esalama te, impossible. Nde mabe abotela ngai na vacuum, naza na ngai nzoto esalama te. Ngai nazosimbi micro, nazonime bato bayobeta billard wana ya sabotage ya musique. Donc ngai mpena fo kata billard, otalaka eya na moto akopanza, aokende balinia barafat, pauvre Rafat, po oyoka mpena bakirafat te mpe ndenge bima. Oyebi ke ti sénateur Paul Tudilu aka bamusicien aye na bango, alesi na hôtel de cher, afuti mbongo ne mpo osalele boulot, oye deux personnes batelemi na guichet. Oyebi pasi esalaka ngai? Mais nga mokolo sénateur Paulo Tudilu naza nalobeli yo video elakisaka baza oyo mpe baye basali baplein, oyo mpe baye basali bampiaka. Na mboka toyebi kokosela mbula makambo. Te. To na mboka ti. Tozala na mboka, toyebi eza bahistoire mosusu tolekisango boye te. Mais nga sénateur Paulo Tudilu, omoni showcase wana, nalali mpenza, nalamuki. Ya Glodi Goutier moko batie. Nalobeli yo, nazolobela, naza mokonzi ya mboka Ngola. Nalali, nalamuki, Paulo Tudilu atienga ata une semaine ya pamba na hotel po bavalorize biso. Toza aza producteur monene, une semaine na hotel, bana mai na nga, bajonathan Maestro, babasa na nga, bawenge, bastaff na nga, baya ya mboka, baye bazotala nga. Tozoprépare soirée wana, tokobeta na showcase na obuka ndako wana. Sénateur Paul Todilo azwaka tempo te, azongisa mbongo na 100. Voilà, wana Glodi Gouti tozwa. Ça veut dire que côté ya olobaki ya que frère batie ye na nga to na bangi, non, naza sans adversaire na Angola pour le moment. Parce que totala bapiste mpe koya oyo osengaka toyeba eza yango. Nasengi na Sinsa Bofongi basoka na sénateur Paulo Tudilu, avalorize mpe biso, abetisa biso bashowcase wana ya biso moko na Angola. Lelo abetisi moto un tel, lobi wana obetisa moto un tel. Problème te, okobeta na yo, mais le problème eza toza na mboka oyo bato balingaka musique, oyebi yango. Parce que un musicien, ntango ozoloba boye, eza bien, répertoire na yo, t'as combien de chansons? Oza nanu na débit, kolala kolamuka eza biti te balobaka. Parce que nga naloba yango, nga El Pro, so nazalaki musicien, donc c'est à dire après 2 semaines, après un mois, il faut nabwakaka musique, il faut bato baliaka kaka musique, parce que naboyi te nakokontinue nga napesa yo idée mpo kota nakotisa na profond. Glodi Gouti, oza na combien de biloko no eza na marché oyo peuple na nanu kaka place ofandaka na Lwanda bayebi? Naza na Pour de la nuit. Oui, moko. Moko. Ememi nga baprovince, ememi nga Congo, ebeti na Angola. Yango ekomisi nga Glodi nakomi lelo. Problème te, wana eza mpo bato balingi batya yo poids, mais lelo kaka, oui, moko déjà. Susa efanda na matoi ya bato normal. Ebebi awa, ebebisi makambo tout. 3. Parce que 3 wana na scène, otie nga na scène. Na showcase. Na showcase. Showplace kuna. Oui, nabeti yango 3. Na bandi na babeat na nga, naza nango ya sika, mpo naza na babiloko ya mabe na nzoto kobukana te. Glodi afandi na yo na ya scène nayaka deux choses différents. Nga na ye scène, DJ Gloire MP4 esika aza, je vous salue na mosika ou Makoza Simplice. Makoza wana biloko na biso ndako. Mam, nazoloba DJ Gloire aza en vie, akufi te. Naza le seul artiste oyo ayaka soirée ya DJ Gloire, fo bobetisa moto asuka. Awaki bacode na bino kwa bacamarade ya normal. Eza à part wana, sénateur Paul Tudu abimisanga 3 heures, alobi na nga plein oyo fo tika mpena peti nateka. Glodi mbanga. Naye pa do na Judith. Site mofonge. Naye pa do na Judith, abengi ngai na lito esinga star kobeta te. Ngai c'est pourquoi abitika ngai nateka dimanche, dimanche le 23. Ouais. Dimanche le 23 oyo yo oya kotiela Rani Stress libaya na kati ya palanka, omoni oluka bapremier Glodi ndeti yo oyebi keno wana aza camarade makambo. Bato lokola mais ozwi otieli. Bato lokola barandi Stress na Angola, okoki kotiela bango libaya te. Barandi baza bamanager mwa makasi na Angola. Ntango Randi Stress atieli oni le 23, nga moto oyo Glodi Gucci, simple musicien, est ce que naza na pema kotiela Randi Stress libaya? Non, parce que malembe, nga nde fo nabanga Randi Stress, parce que Randi Stress aza grand manager na Angola oyo asali baévénement minene esimba. Nga simple musicien Glodi Gucci, Randi Stress azobeta na Tia Mbezi, nga nazobeta na ex Bataclan, c'est Judith, dona Judith. Balabala moko, mais nga fo nabanga mpo bato bakoleka, sale ekotikala vide. Mais ozaki Naza na eloko yango. Voilà, toya na continuité na boyo naloba. Cynthia Bofonge, pesela par rapport namoni Glodi Guti na yo meyeba likolo pamba. Toujours nayebisa bino, très gentil Beni Dior, telemisa ma téléphone nana na ndenge molai sikoyo, na ndenge naturellement ozozwa biso bafoto normal sans snap, ekosala mpe bien. Voilà, je vous dis, hein. Vraiment, Namela mwa soyi, Glodi Gucci. Ton. Eh, ici on pleure pas, awa baolela te. Voilà, to avancer. Nayoki yo, hein? Oui. Nayoki yo vraiment trop. Eh, j'espère que otala photo wana eza liboso wana, le grand réalisateur abalancele biso. Belgado. Oyebi ye? Oui, artiste Belgado, nayebi. Ya Vicky a balancé des photos wana. Oui. Belgado. Oui. Oyebi ye? Fumu pas. J'espère tala vraiment caméra bien. Oui, namona. Tosola siko. Oui. Belgado i Paris. Atondisa ba Alvalade wana sacrifice elekaka. Lelo oyo Glody Goussi. Je suis un peu posée en fait. Tosola. Oui. Osenga biso show place avec beaucoup d'assurance. Oui. Pour une promotion d'un mois. Oui. Bien logé, ba type na yo eza misato. Oui. Tu as deux managers. Si. Glody Goutou, tu as une page officielle à vous? Oui. Tu as combien des abonnés sur ta page officielle? Pour le moment, moto agéra yango Jonathan Maestro. Voilà. Oui. Manager na yo aza na page officielle. Ezali. J'espère que biso toa ba sindiri ya internet. Oui. Biso vraiment toa ba biso ba nini? Donc toa ba sindiri ya internet, je peux me réveiller 6 heures, je dors 5 heures à l'aube. Olalaka te pour internet. Je suis toujours sur internet. Si. Moi, je veux t'informer aujourd'hui. Et avant de faire tout ça, ça demanderait beaucoup de promotion. Oui. Mais moi, je vais te demander en plein plateau, Solana manager, non, premièrement, de faire une page professionnelle pour vous. Oui. Et puis pour lui-même et faciliter Batou. Parce que aujourd'hui, là, le Facebook est comme limité. Limité, oui, Avec oui. cinq Je sais. mille à Je sais. Batou mosusu, peut-être, bon, ça n'a pas commentaire, et puis tout, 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 tout. Oui. Deuxièmement, ce que je peux te demander, manager Nayo a sécurisé Facebook Nayo. A comme sango limpo. Dans quel sens? A longo la notification. Oui. L'identification, elle est trop. Tu peux faire une publication aujourd'hui, mutu mosusu aye a identifié yo et mati likolo mati oyo yo moko osalaki elimwe. Oui. Tout ça eza na ba, na, na, ezo compter na promotion. Oui. Nous là, je suis Cynthia Bofongi, la presse présidentielle. Oui. Mais devant ce plateau, comme aujourd'hui na Yambio, presse nde oyo asimbi micro, mais peut-être oyo eza ngai na po mosusu, je suis Tudilu Eventouche. Oui. Toorganiza ba événement. Si. Toyebi ndenge ba événement ezalaka. Toyoki yo ndenge osengi biso show place. Niveau internet, solola na base na yo. Oui. Voilà. To avancer. Glody Goussi a beaucoup parlé toyoki ye. Omoni Belgado ta? Oui, omoni Belgado. Oui, oui, Belgado. Nayebi très bien. Belgado tozani na Angola. Abeta pe bien. Ba biso na ninga ba Angola, kotala bato lokola ba Junior Belgado. Na pesi mbote na Paris. Aza grand frère moko pona nga. Na non sepela ne mingi. Oui. En plus azalaki na eloko yango, hein. Oyo nga mona azalaka nango vacuum. En plus azalaki mpe na bosser. Asala pe ba espoir minene na Angola. Oui. Totala ye, hein. Nga natala ye. Nga Glody Gouti natala Belgado. Oyoka ye pe? Nayoka ye, oui. Aza signataire oyo tout pa asala na Angola epesa. Merci. Donc voilà. Deuxièmement, il y a Vicky balancer les biso photo. To chité quand on a rota ba photo. Oui. Là tu vois, il y a Vicky a balancé déjà. Oui, oui, DJ Procureur. DJ Procureur qui beaucoup le club Kabelo. Oui, right. Oui. Okoki ko mentionner ni pour na. Qu'est-ce que tu peux dire? Oui, DJ Procureur. Pour la carrière na. Pour la carrière na. Nayebi DJ Procureur aza DJ Kibokolo. Aza DJ. Aza grand DJ. On va travailler avec DJ Gloire, on a Cœur 12, donc voilà. Côté musical, artistique. Non, senga e soki osala mosala ki DJ, asalaka mosala ki DJ. Soki osala mosala ya musique, asala mosala ya musique. Asangisaka Deux choses à la deux fois. choses à la fois te. Pour na ngai take conseil, take artiste ya Angola, mais aza bosser. Tant tozalaka na Kin, pour so to voyageaka, ngai mpe na voyageaka. So tokoti ba boîte, ozoyoka ba son. Oui. Okoyoka Kabelo. Ndenge ezalaka, je vous signale la présence d'artiste Glody Gucci. Nzembo na bino yango oyo. Bana basi baningisa kabelo ebetaka. Vraiment. Esalaka nga mpe effort moko na bi, ah, DJ Procureur, kabelo oyo eza libanga yaka na vacuum. Ça veut dire que nga mpe un jour faut nabeta son ekanga Kini, ekanga mpe Angola, ntina bapraza kabelo ebetaka ya DJ Procureur. Na félicitaka ye. Donc voilà, bacoup de chapeau nesikaza. Tozo avancer, ya Vicky, balancele biso video, photo. J'espère, ah, toza toujours na baphoto. Photo ozotala liboso wana aza mpe produit na biso ya tudi le 20 touche maestro. Eh, nayebi ye te. Maestro. Nayebi ye te. The King. Nayebi ye te. Aza OG. Olobi bien, aza OG. Oyebi ye te? Alwanda mpe ozoyoka ye te? Non, nga azalaki te. Nasali 5 mois na 5 mois na Kini nde naye boye, mais na aza sûr ke ye ayebi nga mpo aza mokonzi ya mboka Angola, mais nga nde nayebi ye te. Là, c'est normal parce que ye aza na ye mpe na oleki ya. Voilà. C'est normal. Mais eloko aza leki. Azoya mpe. Azoya nzela malamu mpo na ye. Vraiment. Voilà, ayeba kaka ke bakolo baza oyo babanda mosala yango na mboka. Voilà. Glody Gucci, oyebi Cheche de Balle? Oui, Cheche wana grand frère na ngai ti. Ah. Ye so amoni nga, abengaka soldat. Yo oza na basuccès makasi, nzokoko te mpe tosimbi wapi? Kuna bavile biso ya bakalakala basala basuccès. Ngai na age nango ozotuna yanga Cheche de Balle, nayeba ye te. Oh, moto abeta mpe bakofi à l'époque alakalaka biso bana mike wana, grand prêtre ya kutu chapeau esika azali wana, ve nanga. Voilà, Cheche. Merci beaucoup. Glody Gucci, na tie na micro awa. Lelo, oh, j'espère que babalancele biso photo, mais tokolobela photo nsima ezoleka nango. Micro avanda nanu. Oyebi biso Shusha, tobini, toyoki. À l'époque, toujours moi na fauteuil moko boye quelconque, j'étais avec toi et ton ami, ex-ami Wangler Yakuza. À l'époque, tu étais avec lui, c'est ton ami, mais par rapport à structure, c'était comme sinon tosola. Moi, j'aime l'indika en fait. Ah, olembisanga, ne fais pas ça, s'il vous plaît. Tu peux faire ça comme ça. Mais olati bien, hein? Oui, je sais, fais ça. Olati kitoko. Vraiment. Ah, mandefu nanga moto asimbaka. Mariana. Marisoni. Noa lifanto ye moto asimbaka nsima. Mais olati bien, hein? Na Eli Pro. Voilà. Le président Mandela Weston. Bon, on a boss, on a millionnaire. Avançons. À l'époque là, j'espère que vous étiez des amis. Oui. Je sais pas si tu étais manager na ye ou c'était comme moi là, je sais pas. En fait, nous avançons. Glody Goussi, l'idole de Choucha, quant à moi, eux deux fans, c'était Déborah Libele Savoka, à Lingala. J'espère que tout ça quoi avancer bien. Pourquoi la chapeau non tchango moi? Oh, tika fa na ngai. C'était Déborah Libele Savoka. Non, Déborah Libele Savoka. Aujourd'hui, je sais pas votre relation. Directement, vous se séparez pour moi. Quoi va mal makonanga? Directement aujourd'hui là, 2023. Glody Goussi est venu avec Choucha, toujours en portugais, mais c'est la même chose. Rando, paix, kimia, amour, ex-ami, musique, concurrence ou quoi? Question piégée. Question otuni eza nango pete, mais Limbolango. Nalimbola ngo wana. Sita bofonge moni nga nde naza boye. Premièrement, nga nazala rancunier te, mais naza mbila. Soda. Soda, soda te, commando. Basoda bakoma ebele. Non, le commando là, ntango ayaka, autaka na kimbila. Yo oyebi ke baya ebele lelo tofanda ba général Kingani, général Kingani, mais nga nasala banzela. Vraiment. Lelo mpenza biso na mokonzi ya mboka, omona bato nyonso bakoma bakonzi ya mboka. Kokima ngo ndete. Donc voilà. Avançons. Le boss Juma na mosika na pesi yo mbote esika oza. Donc voilà. Là, je vous dis en fait, moi, j'aime pas de polémique, mais sinon, c'était une relation amicale. Voilà. Aujourd'hui, c'est comme ça, c'est la vie en fait. Star, un céleste, akoki répondre à biso question te. Pour photo wana ma eleki et puis voilà. Oyebi Fabio. Fabio, Fabio, Fabio. Fabio danse. Oui. Wana ya palette. Wana mwana mai. Azaka pe coopérant. Artiste à la maison et à boutique. Oui, je vous salue Fabio. Wana ya palais hein. Mais comme si Glody, tu as été choqué en fait. Non. Qui t'a fait du mal en fait? Oh, personne. Tout est. Tu te sens bien? Nga za na kitoko na le goûter na 2023 na team na bien ba Louis Vuitton na nga za inter. Mais la question que je viens de poser comme si et, en fait tout solo mingi mingi et neutraliser non, tout solo. Problème c'est quoi? Et ça par rapport ya na eko ya masola ba tout. Non, je dis ça par rapport à quoi? Par rapport à quoi? Glody eza parcours ba changer yango ti. Oui. Ya ndeti nga Cynthia boy. Nazalaka na ba ancien master. Eyendaki libiki libi toleki. Mais jour pe Glody ozwa vraiment occasion te Cynthia lo na olobela yo. Ah. Okotangela nga parcours na nga. Oui, non, te. Okotangela nga libunga. Bon, comme aujourd'hui, tu es star en fait. Oui. C'est normal. Il y a des questions piégées malgré que et que Ndika, c'est bon, c'est pas la peine, mais moi je trouve comme si tu as été choqué. T'es choqué non ngati. Mais tu connais Jay Manuel. Non, nae Jay Manuel. Petit frère et apôtre Abel Maya. Je vous salue na musika apôtre Abel Maya. Na soda na mo azara wana ni ah mukuse boy nani. Style boy. Stani apesi ba big up. Bata kosola longa ba Jay Manuel. Vraiment. Aza na musique ya makila. Est-ce que Jay Manuel na yembaka? Oh. Eh Jay Manuel na yembaka pena. Aza bosser. Mais biso lingaka ba bosser. Vraiment. Nga mona nga linga ba bosser. Po Cynthia Bofo nga beti no featuring na mboko te. Oui. Mais la batu musu ba beti ba featuring ngo mona ba kete mais featuring ngo jo azui oyo. Mais faut azala ba States, azala ba Canada, tamola ba Jeep ba danger. Là tu parles de Jay Manuel. Na Jay Manuel. Parce que c'est mais Jay Manuel déjà les gars porte belle ma porte belle ma za de la balar les qui za balar déjà. OK. Yo mona te ba ya ba tamola Jeep Jay Manuel ya rouge. Ba ya. Oui. Oh, mais famille porte belle ma ya ba famille ba grand prêtre déjà bon ba père na bon ba za de la balar déjà à l'époque. Vous comprenez? Apôtre Abel Maya, aza déjà grand prêtre ça. Ouais, ça fait nanga. Ba ba Sabino. Apôtre Abel. Ngana no makile la ki to muka. La mwisango no. Polo kasika. Pour toyaki na ebebia, toyaki na basi ba mamu, toyaki na susha, toyaki na ebebia. Parce que loko mona zo beta ngoya ba genre ba ya ba Brazzaville. Oui. DJ Kapa Zombie. DJ Kapa Zombie bako toka lelwa bako lemba eza na danse nango. Ifi batoki. Bako lembe. Eloko wana na biso Cynthia Bofongi eza maleli pro. Bako toka lelwa. Ya solo. Obi? Ba benga ngo chikata. Chikata. Ifi batoki nangola. Ifi balembi. Yebise bako toka lelwa bako lemba. Chikata. Zwa lokolo. Chikata. Chikata. Danse moyo na zolo belu eza mabe ngana za mofara man animation. Olobi? Mais Steph Wenge baza na ba danse na bango ba pesaka ngai baza na ba cri na bango ba pesaka nga. Parce que nazo yela bango bakotoka bakolemba. Yango siko na tuni bakotoka bakolembe wana ba obenga ngo chikata pona nini? Po chikata nda tokisaka abikisaka mukongo alongolaka. Nalobi na bino ebe biawa. Indiawa. Moto na danse na ye. Siko na ye loloko sika oyo kokanga so 2023. Cynthia Bofunge. Esi batoki elipo bakotoka alepoke no chikata. Chika na ye. Nalobeli eloko wana soki oyoki yango biti wana eza mal. Nga naza nyama na animation. Apuso na tiki miko na kobindela yo kozwa idée te. Vraiment. Ketu eza na vibration ya vacuum. Ah toleka ya Vicky Putu fongola ngoji. Eh makambu. Voilà, là j'en profite à saluer les boss de Wenge, le ministre, le sénateur Paolo Tudilou. Les cavaliers producteurs, DJ les Kappa Zombie. producteurs intelligents, Djouf Noir. Là, c'est notre patron. Quand je dis les producteurs intelligents. Oui. L'homme à multi-idéologie, sénateur Paolo Tudilu. Naïbi Sabino, laisse-moi vous dire que avant tout, nous travaillons. Voilà. Toi avancé. Oui, Cynthia Merci Bofong. beaucoup, Glody Goussi. Et Kekitoko tellement. Oui. Ce que je peux dire à mon ami Eli El Pro. Tala, Naïbi Sayo, il faut que bosaka na vie. Eh. Parce que so bosser na sur la parfum bien, ça la bien. Ozo comprendre. Et puis, il faut que repasser chemise. Moi, sikoyo, eza défaut moko boye, eza pe mpona ba journaliste. Po vanda na Glody Goussi boye na plateau, un seul musique, il faut rendre ba faire à repasser. Mais li pro boye, aza na ba faire à repasser. Problème à repasser chemise. Te Tout problème ça, ça compte. ezalaka nini? Omoni ba biso tozosala kope yango bien. Tozosala yango propre à 100%. Oui. Tozolinga salité te, mpo Nzambe alinga salité te. Vraiment. So omoni nde tofandi boye, yebisanga moto lokola Eli Pro, aza journaliste. Azali na ba basket na ye. Ezechite déjà ba, nayebi te so ba 400 €, so ba combien? Tala niveau. Siko nga Glody Gucci, voilà. Siko nga Glody Gucci na ye émission boye minga, nga mutu invité na bino. Oui. Afandi siko boye na plateau. Tala niveau. Au moins tosali différence. Tala niveau. Tosali différence de invité boye ambi ye. Nasalaka kopa ngo bien, nayebi kopa ngo. Eza Glody oyo te bato bakanisaki nga nasalaka mpe na kopo mpo nayebi kopa ngo bien. Vraiment, c'est Nayebi ça. ke mpona moko nga naza na bato. Eza na bato mosusu babimaka soki nga nabeti. Oh. Oui. Naza le seul artiste so azobeta omona beleke parking plein. Na Angola esalama te na génération na nga. Moto aza te. Mais na fin na TVT mpona choquer bato, nalobela bato makambo wana mpo baza na posa oyoka yango te, bango baza na posa ya Ya travail. musique, voilà. Faut natika ba Jonathan Maestro, ba Supérieur Wata, ba Sterling, ba manager na nga ba nani, ba lobela yango. Nga naza te kolobela biloko wana te. Nabeta kibokolo naloba te, nabeta tudi naloba te. Ba bar tout ya Angola, ba boîte tout ya Angola nabeti. Mais nalobeli yango te. Omona moto mosusu soirée ya ngana, to mosusu na Turquie, to na Brazza, soirée moko ya bato, ye abeti, mazongi to mosusu na mboka na yo, posa makambo na yo, okomi kolobela yango. Vraiment. Ozo comprendre? Ya ngana, soirée ya ngana ya bato. Ozo comprendre? Mutu ntango ozo artiste et musicien, faut ozala ba œuvre. Eloko boye mutu ntela beti. Neti obeta le 23 na Bataclan, nayebi si yo, ntango, en plus na beti te. Na ye désert, na telemi libanda, na tali parking na nga. Oyebi, tia, mai ya miso etangi nga. Mokalo oyo, Mandia, Buchu, illettré. Babenganga bakombo tout. Mais lelo, bato yango benga pe patron. Vraiment. Tolia bien na émission na yebisa bino. Mais Nzambe. Tolia tokotafu na ye que Azwa mal. lokumu. Mbote na Mandela Weston. Vie ya motu, Ah. Cynthia Bofonge. Vie ya motu, Nzambe ka motu ayebi. Vraiment. Ça fait pitié, ça fait mal en fait. Naza orphelin de père. Na oluka vie nanga. Na simbi te esika bato bakokanisa na simbi. Likambo na likambo eza na ngonga nango. Amen. Na souffrir trop, na kembi trop, na betaki sete, cette fois-ci Nzambe amonanga. L'opposition va s'échanger à soumission. Nzambe aotikanga te. Un jour na koma na producteur. Un jour Nzambe avisiter nga na komona mikili ya poto, na kobeta pe ba concert kuna. Naza pressé te, mais naza prêt. Vraiment. Naza Lelo meilleur te esila na raté, Angola. ba oui, la raté, hein. Donc voilà, naza meilleur te na Angola, mais nazoya kaka na escalier malem malem. Voilà, merci beaucoup Glody Goussi. Toshite na biso déjà, big dédicace Mandela Weston, les patrons, le millionnaire, les plus soins en fait. Mandela Weston, mon vieux. Donc il y a bon ezalati bamboti na yo, il y a trop d'écart solo la ça la bien. Et à côté je vois encore le bourgeois qui vient les liboka pilipili, vraiment sanga ba c'est bon mikolo abisintia. Moi je suis qui vengele. Bourgeois qui vengele liboka pilipili. Les millionnaires. Zalaka wana toujours mwa baleki na nga basi namoni Meta la reine Cynthia. Ouais, Cynthia. Chocolat zalaka wana. Wana ya palais. Perso à côté. Yeso nazangisi seke lelo tokolia te na palais. Beni Dior. Abi ebebi awa ye pe likambo na shusha quoi. Merci beaucoup, je donne le micro à Eli. Voilà, merci beaucoup. Tozalaki awa na bino, tobandaki yango bien pe tokende yango bien. Juste nalingi natuna Glody Guti avant nakende na mabanga na nga. Glody Guti, boni basango sango ya vieux na héritier, boni makambo tout moral parce que mokili ba bulondi eke Glody Guti aza susu bien na ya héritier te. Wata. Héritier Watanabe? Ouais. Boss Life? Ouais. Eh! Wana compris te. Babi oyo batya yo kuna mosika. Batianga nini? Mosika okokota su wana te. Nakota su wana te. Okozala su pene ya ye te. Eh! Bongo ntango nafandi boye, omoni nalati boye. Ouais. Inspiration nazwaki pa vie. So otali ba photo ya vie na Paris, omona étiquette griffe oyo, chapeau vie moto aolata yango, manteau oyo ya ba manteau na nga moko na mpe yango de akala kala na bula mokolo okende nord mpona okende ndule mwa Turquie kala mingi te. Dites amen. Eh, normal. Dites amen. Amen, Glody Gauthier. SNSN, amen, na Turquie, Cynthia Bofunge. Dites amen. Ça veut dire que ba manteau na nga na paye ton na mata pepo na lata yango. Mais tant namoni presse na nga betaki yango akita na aéroport. Po wana ngwa dia babengaki héritier Piken. Mwana na Sara Mamulo wa Goga. So abimi ba yanke balandaka mpesa kabaka ba $100 ekoma. Omona ve na nga nani Paulo dos Santos abambi nga euro FCC. Bango bazala ba Ben Willy, ba Boutique Matadi, ba Trésor Lundula. Alves La Polka, famille sacrée. Donc voilà. Farel mille esprits. Abambi nga 100 €. Au moins penga pe na bimi libanda na troquer pe. Nazwi mwa kamwa na nga natie na poche. Nga pe napesi. Ça veut dire que ba yanke dia ba bengaka ke petit akoma héritier. Ça veut dire que idéologie naza nango naza kaka goga. Mwana lion aza lion. Voilà ba etubu wana oloba masolo na ndenge ndenge artiste Glody Guti abeti yango pembe alobi veri donc sans microbe sans problème. Là on voit les boss bourgeois qui Grand viennent, prêtre, bourgeois na kati qui yo te, viennent, ouais. naza le seul petit. Faut tosololaka bien makambo. Mais yango nga na koti yo Faut tosololaka tonga bien makambo, bato ebele ba comprendra te na Angola. Ouais. Nayebi ke esika bato tout Angola bolanda Parce nga. que babi dernièrement l'air okendaki Kin parce que nga nazwi yango eza ntango outi Kin awa. Tosolola yango, po bato Héritier ya Wata bengani yo en pleine batu apoti yo déjà na ndako no okendaki ya bisuka kuna. Mais après, on avait vu des vidéos. Donc, mais ne comprenez pas, c'est vrai ou pas, la Bible? Angola, Ça, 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 eza ça, mboka ça, bato balobaka kaka po baloba, mboka bato ba mensonge. Tu vois? En fait, nga Glody naza fanatique ya héritier Watanabe te. Naza petit ya héritier. Leki ya héritier Watanabe. Ya Big Boss. Ya tout comprendre. Omoni ki ba soda oyo bazalaka na kati ya GLM. Ouais. Pas Fatshi Béton. Ouais. Oyo bakengelaka présidence. Président. Soki bazotanga ba Iginzao, ba Frapelo, ba Stomy Boy, baotanga ba Boubou Beloy, baotanga ba Trésor Mbombo, baotanga ba Venanga, ba Zebele, ba Dodi Sungu. Ba base héritier Watanabe yango wana, ba vrai vrai ya ye. Tant bazomona Angola, faut bamona mbala moko Glody Gucci. Nga naza mbila bitumba na bunda mboko oyo génération nanga majorité bana ba poto baza susu awa te. Bato bosala bango kopo oyo ya la team Wata na Angola. Majorité bana ba Paris. Ba soda. Nga naza petit ya Goga. Naza fanatique ya Goga te. Naza pena petit ya vieux. Ke vieux pena aolia loso. Atiki. Moto yango mpe atiaka boye. Yana ba petit oyo bazalaka na ba palais, ba kisi ya mboka, ba Glody Gucci. Nazo zo comprendre. Non. Toke nango na coin. Na temps de leader. Na temps de leader. Donc, loso pena Gogo atiki, nga nazo dame. Omoni nde ezalaka pena ke te veno afai na kita, atie makolo po Gogo aza grand prêtre, atie iPad ne azo fina tele, azo fina pena iPad ne ba téléphone azala na ya ba 14 minene wana mibale. Pour vingt à deux, ay, ala ya 14 mibale, ba téléphone asuka ba iPhone. D, vingt chango wana. Azo fina moko moko etikali wana. Tango alobaka Glody Gucci, kezo nanga scrutador na moto ya mbe. Eh! Na ngolo na okoma ba, non, go, go, ekutaka na chambre, tia yango na salon. Nikela yango. Kende kotia yango na pressing. Eh! Après ce que tolongo siko ki artiste Glody Gucci. Non, wana obeta lisolo normal pembe. Parce que misusu baza wana baza ya ngulu. Non. Problème, Héritier Watanabe aza na bato ya lolenge tout. Akabolaka te. Mais tozalaka ndenge moko te. Héritier Watanabe ayebi ndenge azwelaka motu na motu na ndenge na ye. Nga naza petit ya Goga. Omoni makambo nasalaka. Kobule te, grand prêtre ayebi nga te ke petit oyo azosala musique. Vi ayebi. Ana des musiciens oyo abimisi na mokongo ne. Tout jeune d'Afrique, Glody Gucci, ba petit Héritier. Ba petit ya Goga. Keke baosala mpe mosala yango bien. Naza petit ya vie, nakotikala petit ya vie. Ba biso toza ba petit oyo pena ya Goga ya motema. Yebisanga mi ange ebima. Oyebi ke libango babwakanga ti lelo nga moko Glody Gucci nafandi boye. Nakoka kosupporte yango te. Mais moni libanga babwakanga Glody Gucci. O nga na pique crise. Soki bapesa yango ya moka na Angola awa. Oyo asalaka mama Mawata to mama Goga na Angola bapesa yango wana. Ke nga ba ye azwi libango nga na swa. Balingaka babe bamona motema nge beta bango. Abandi koloba bilobela. Toza na terre kosala makambo wana te. Bato mosusu babwaki libanga afai ni maîtrise. J'ai de kizengi. Mais ngolo te kaza yuma. Mokolo Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. En tout cas, bah, bon moment à Paris et partout esika bozali. Donc. Famille la team Wata Paris, na pesi bino tumbote. Esika bozali la team Wata mobimba, na bike ba mission na biso bokoyoka message ya soda na bino moko ya la team Wata oyo babenga pe généraux ya Angola mbila Goga yeyo. Nayebi ke Cédric Mbungu, bon moment à Paris. Yoka message eza très capital. Ba orchestre ebele bakendaka sous poto te, leader amema délégation tom ya 40 personnes to 30 personnes. Et si là, mais lelo na jeunesse na lelo, moto asala ngo ezaka Goga. Ça veut dire que ba frère pe bake, nayebi ke bango na ba envier te nde baza wana. Ba musiciens na biso tout baza wana, baza ba envier te. Baza na ba palais na ba kin, bana ba bakar na bango na ba kin. Ponga na rabena na ba musicien la team na Kenya. Ne Cédric Mbungu omoni kaka na bord na ye. Mbungu ba Jack Love ba ambulance ba ya la to zamona ba kin. To saka bango ba divers, baza na ba car 2 3 4. Donc baza bien bien famille la team. Donc ne ba ke poto ne pe ba kozonga. Ozo comprendre? Donc bazonga bango tout. Batala lelo te bamona lobi po orchestre ya Goga eza orchestre mo eza na venir. Venir. Ouais. Ozo comprendre? Yango pe biso ba petit ya Goga toza na venir oyo tozosala mosala na Angola, yango tozokende mbala moko Swabala. Po toyokaki vie, to prendre kaka nde oyo vie asalaka ya malamu, yango tozosala lelo. Cynthia Bofungi mama Susu nayebi te. Le boss Juma na Lukapa. Major TK. Mandela Weston. Voilà. Ebandeli pe suka. Patrick Difouane. Impresa. Donc voilà. Vraiment, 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 merci beaucoup, vraiment. On était ensemble avec tout le monde. Bon, Monica ambiance en onde qui est très kitoko, espace wa kitoko donc. Ouais. Juste awa na ndenge ya Judith Suprême. Suprême. Voilà. Ouais. Ouais. La donna, wa benge la donna. Oui, tantine moi bwakama ya Kemal Donna Gilito. Na Sabino eza exemple à suivre na vie. À l'époque toyebaka epo moto asala makambo ya malamu na kilelo toyebi kaka moto wana efo aza mama mokolo, mais ba exemple à suivre il faut kolanda. C'est une jeune tantine. Oh, repenser même pas oye pe boka mobi oh ozela bimiselo boss moko boye nde mokolo esika, mais c'est une tantine. Moi, et moi, puis elle est jolie, je la vois comme Amédée Ngasaki. Eh. Na yebiso. Aza lokola Donna Claudia. Tala. Et puis Donna Claudia. Et en plus Choco, hein. À l'époque, nous pensons seulement qu'une fille qui Yeah, bah, donc, va faire aussi. de grandes choses, il faut à la Yeah, bah, j'ai la sa majesté. Mais Choco. Donna Claudia la plus belle. Le rôle a béni Dior. Azo memanga Dubaï. Donc, Azo espace betanga 2 oyo, semaines. To fongole yango to pesi lumière. Chicheza à boire tout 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 et mova na confort à que mal. Et boire Si tu as beau fauteuil blanc na Angola, ezala te. Ezala te. Tout le monde a Moko jaune, te. Paris, Miguenyema. Mais mon neto sali boye. Et vimba pe lisusu. Porte eza nango ouvert. Voilà. Biso oza ba les guides ya vie. Mais ba ba robo yango po tosala maka. Derrière les caméras, Mon ami El Pro, merci pour la question. Et puis tout ça a été génial. Béni Dior, tout le monde qui était là, merci. Don Agilite pour cette opportunité et puis l'espace au PCBISO. Ça va droit au cœur, vraiment. Merci beaucoup. À la prochaine numéro. Glody Goussi va dédicace nous et puis toshité. Oui, premièrement, pour nous à la claire, dans CPL ya trop. Merci na Sinsa Bofonge, na Eliprod. Ya Boezalate, et ça linga très bien. C'est la première fois que ça l'émission na carrière musicale nanga pour nous à la claire des journalistes. C'est un mini, pardon, c'est un mini conférence de presse pour nous, parce que c'est la presse Ils ont présidentielle. déjà expérience et ça la conférence de presse Calamité. Voilà, là on C'est voit l'expérience. Vicky Poutou image et n'a profité na moni mon ami Azawana C'est Jay bien. Machine, Jay Machine na nenga palanka mambutu. On est ensemble, on est ensemble, Yes. Glody Gouti. En tout cas, to sepeli na yo, olobi bien, to seli mamutu kitoko par rapport à toi là je vois bato yo bazalaka nanga vraiment bato ya mbongo na moni, bourgeois qui vengele, le patron, le millionnaire, aza simple, aza boga. Là je vois mokonza mboka, le sénateur Paulo Todilo. Yo yebi, yo za patron, yo za le cavalier solitaire. Là, na moni ba DJ na biso ya Royal, na mona, DJ Triphasé, DJ Zadio, DJ Jésus Kinzumba et ba na bosani bo comprendre, hein, DJ Jimmy. DJ Jimmy alobaka bien mon ami, solara bien na micro donc ba bon temps, ba bon moment partout sika bozali. Ciao ciao. Glody Gouti, okopesa mo ba dédicace na yo na batu tout basala. Dédicace na ngai. Premièrement, merci na bino na sepeli ndenge to sala émission oyo équipe na tellement classe. Donc epesi nga expérience moko boye, lobi lobi déjà fona sala conférence de presse, nazala ba journaliste ebele. C'est que pour na monde ba français ebimi awa, il faut le bien na nchike, hein. Po Cynthia aza motu moko, naloba yango aza journaliste mwa mwasi, chroniqueuse moko aza mayele. Nga naloba yango. Ata ba fin na mokili na nga, na fin na ba ya na, ezalaki te mwa mwasi wana pe naza na Eli akendaka makambo kitoko. Donc pour nazala clair, premièrement merci na bato oyo basoutenaka nga. Premièrement na banda na staff Wenge, nayebi ke boza ebele. So bandi kotanga awa ekomema nga motu. Namoni président d'honneur G Sa Majesté Dollar Poutou, donc puis Ogoshi, déjà millionnaire, Freddy Kamanda, namoni na Gauthier Touba, Kinshasa. Mes condoléances à Maître Ebende, à ton père de Moana, eh. Moana, eh, mes condoléances vraiment Ebende, toi, Nayebi Wana, ke Tima. de la part de SNSM Mobimba, ma toujours mes condoléances à eux aussi. Hervé Diz. Kapo Wenge. Kapo, en direct de Miki, Ah, c'est Kapo Wenge. C'est mon ami en fait. Elle aura ba Hervé Diz Kapo Wenge. Camarade. Mais à soutenir même de loin, hein. Il y a Kenda kuna na Paris, il y a Sanga Bena qui était Glody Coutinho na Fandi Bono, enfin sa base, il y a Wenge Paris, SNSL Paris. Merci beaucoup, La Hervé Bossanité. Diz, pour la Artiste, Nado. Artiste Nado na Paris. Stomy Akafulek de Parigo. Na Bossanité SNSL Kinshasa. Baya nanga tout ya Paris, na pesi bino tout bambote. Na Bossanité pour nazala Jordan Divangama, président SNSL Musique, la petite chez la Rihanna, maman na Caprice. Na Bossanité Mariam et aussi Ornella Nzita, maman na Mariana. Na pesi mbote et Dona Emily. Na pesi ba chroniqueuse tout yangola. Ba Jean-Jacques Bazola, ba manager tout yangola, ba Jean-Jacques Bazola, ba Samira Meka. On a famille nanga. Na bosani bango te. Ba Alvege la Paul Gamalelo. Ba Zebele. Randy Stress. Kuba. Orgue national. Na pesi bango te mbote sika bazali. Clin d'œil à vous, clin d'œil à vous. Bango te Gabriel bazali. Kiala, bah, joyeux anniversaire. Bango nyonso Là, je te vois ma Bango petite nana sœur, nana, Ruth Asma Wewicha. Kiala. Ruth Wewicha, ba parabège Asma Kiala. na yo, ba parabège, Donc, Ruth baze ebele, Ruth baze Wewicha. ebele. Asma Donc, Kiala, Maître Konka. 113 Il y a des prix qui na Brésil. tombent. Ouais. Maître 113 na Ouais, Brésil. ouais. Donc, Maître donc, 113, vanité 113, de vanité. Vanité de vanité. Na États-Unis. États-Unis. Ouais. Donc, Vanité bapesi de bango, vanité. bapesi bango mbote. Baze ebele, c'est du tout. Là, Donc, je bapesi vois DJ Prince de Basola, Voilà. en direct de DJ Brésil. Prince, DJ Mibo, Clin Baze d'œil, ebele. donc, qui, par rapport. Pardon, merci. On est Bon. ensemble. Béni Allez, Dior. Béni Ebele. Moi, Ma pour fille, finir, c'est Béni ça. Dior, Béni Dior. Merci. Fressel Kidimou, Nicolas Bolele, en direct de Paris, en direct de Paris. On a ba motema na. Dona Judith, Suprême, Ouais. Bataclan, On est ensemble, on est Tokuta na Rawana. Babiso eloko wana eza suka. Bofiti ya bofungi tosilisi boye, tozolia. Joyeux anniversaire. Voilà. Ruth Welwicha, joyeux anniversaire. Cynthia. Oyebi Ruth Welwicha, mwana nga na kitoko na se mbula lelo. Bongo Cynthia Simich. Cynthia wa mwana nga. Cynthia Aleki, Simich Cynthia na bazalaka na nani? Leni, Tia na nga Leni, Leni. Leni. Me nalobi na yo, tia Leni wana bapale nazo bato bazosoutenir eselesele, baza ebele. Merci à tout Voilà, le monde. voilà. Merci Bas à tout San le monde. Paolo, Bas Orange. Procureur Glody Lwalwa. Voilà. Oh, Glody Lwa. Président Ligue Tukumata. Président Liki Tukumata, moto ya mbongo. Président Liki. Toluke lelo, toluke lelo, Cynthia Bofonge, président Liki. Président Ligue. Bato lokola ba président Ligue. Président d'honneur, président d'honneur. Ouais, Voilà. Merci, merci, merci. Ba président Ligue Tukumata. Bato yango, ah, nabosani te. Nani susu na congolaise wana vraiment? Luka Dima, ba joyeux anniversaire na yo. Lelo twana tudi le royal. Nabosani te, ve nanga aza na Paris. Gibson Biavanga. Oh, Mbiavanga, Star à Star à Luanda. Luanda, Star à Luanda, Star à Luanda. Star à Luanda. Parabéns. Gibson Biavanga yambi. Yambi. Voilà. Eh, yeah, Nicolas Bolele. Banina la perne mama na Kadija. Pola. Pole bibisa. C'est bon. Abimisa kusu. Bafanda na chouchou. Na chouchou. Ni na pola. Apola. Kusu. Musique. Voilà, on continue. Joyeux anniversaire à ma présente, maman Sido, les guides, na Madame Paris, Sidonie, na Bossanité, nani, Chouchou Play. Yaza, Madame fille moko aza lancé koleka ba fille twangola. Choko ya bien abwakama. Chouchou Play, tosengi oka ba fausse copine. Oprometa biso ba fausse copine ti lelo. Azalaka na mbongo, ah? Sake poto azongi omone moninga. Ake Paris azongi. Mais tozolinga nde basi ya boye. Batongo bazobengo madame. Omona bazobengo madame, oza no pe Po ezala Cynthia oyo c'est chouchou, ah. Voi, mais te soki oza ba reconnaissant boye, Nzambe akopambolo. Boye bien. Napesi ye mbote. Madame Paris. Sans travail. Cynthia. Auti Paris azongi. Bana ba Claude Ngangala. Na directeur. Na directeur. Sauf que mikolo tolia Na BI. Bazalaka na BI. Donc voilà. Na roi Bilamba. Bazalaka na roi Bilamba. Donc voilà. Merci, merci, merci. Na sepeli ya trop. DJ Kapa Zombie. Mutana na vacuum. Par rapport à tout. Ba DJ NCNC, DJ Kapa Zombie, DJ Mibo. Ouais, attention, Toujours. Par rapport à DJ Making Stuga, of. DJ Stuga, DJ Stuga, DJ Stuga. DJ Struga ya biso.